Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kope Sabino Bansango Mikolonio sonde etinda ya magazine Kin Live boye malamba de Kobalandi Bansango na mukuse yango yo leve ya immunité ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange Sénat congolais a kolandela likambo yango na plénière ya jeudi 15 mai 2025. Verdict ya procès Bukanga Lonzo wapi premier ministre ya kala Matata Ponyo azali kolandela mapona moyibi ya misolo mbula matadi et poussani pendant le 20 mai 2025. Mokonzi Yambula Matadi Judith Soumino Tuluka a commis mercredi 14 mai 2025 na Ituka Lualaba na Eteni Oyamboka Congo démocratique. Premier ministre a komonisa elongi na Milulu Yakatanga Business Meeting 2025. Agression ya Est ya Congo démocratique. Artiste musicien d'origine rwandaise Corneille Nyungura a dénoncé Yango ezalaki na cérémonie de flamme na Paris wapi atalisi bomoko pe bondeko na ba congolais victimes ya bitumba na Est simako contrôler ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pendant atalisa manso tokutana kinango union sur la terre. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique bipa ibiso bozali kolanda manaka Kin Live topesi bino mbote pe totombeli bino boye malamu édition ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Sénat congolais ekolandela likambo ya leve ya ba immunité parlementaire ya mokonzi ya mboka RDC ya kala Joseph Kabila Kabange ekozala na plénière ya jeudi 15 mai 2025 wapi ba sénateur bazali na mukumba ya koyanola na bosenga ya justice militaire bako livrer Joseph Kabila tote biyano ekopesama sima ya plénière kasi na ngambu ya bakadre ya PPRD ndakisa Francine Muyumba Sénat azela makoki soki mokete ya kolandela likambo ya ba immunité ya sénateur avis pambate azali moponami ya ba député provinciaux te kasi ezali kolandisama na ndingisa ya Mobeko Likunzi esengeli boba ete engebene mibeko pona kolongola ba immunité to kozwa mukama ya kolandela mokonzi ya mboka ya kala esengeli Assemblée nationale pe Sénat basangana na congrès wapi 3/4 basengeli ko voter décision wana. Totika la kaka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mukano ya cour constitutionnelle pona affaire Bukanga Lonzo wapi premier ministre ya kala Matata Ponyo Mapon azali kolandelama na esambiselo oya likolo pona likambo ya moyibi ya misolo epesamaki na ntina ya Bukanga Lonzo ekobima le 20 mai 2025 mozali koya cour constitutionnelle ebi na kopusa bobimi ya mokano na ye ya suka affaire oyo ekotisi bopotani kati na ba institution mibale Assemblée nationale pe cour constitutionnelle na maloba na ye ya suka na likambo oyo mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe alakaki kokutana na président Dieudonné Kamuleta na ntina ya koregle likambo yango tozali kotalela. Si le président de la Cour constitutionnelle m'avait écrit, j'allais l'appeler pour lui rappeler 2 ou 3 petites choses seulement. D'abord, j'allais lui poser la question en quelle qualité lui peut interpréter la loi. Il est président de la Cour constitutionnelle, mais n'est pas la Cour constitutionnelle. 2, nous avons des cas dans le passé. Le sénateur Salomon Escadela, n'est-ce pas? Mais on avait abandonné les charges contre Salomon Escadela quand il est devenu sénateur. Ils étaient embêtés, n'est-ce pas? Nalobaki yango na ebandeli mokonzi ya Mbula Matadi Judith Soumino asili kokoma mercredi oyo na etuka ya Lualaba na eteni wana ya ekolo Congo démocratique. Premier ministre akomonisa elongi na mabongisami babengi Katanga Business Meeting 2025 pe akoyamba
Pona mobembo na ye ya yambo lokola premier ministre na Ituka Lualaba, mokonzi Mbula Matadi oyo anyati makolo na ville ya Kolwezi mercredi 14 mai oyo ayambami na esengo pe lokumu oyo ekoka na population ya Lualaba. Na bokiti na ye libanda ya mpepo, premier ministre Judith Suminwa Tuluka ayambamaki na gouverneur Fifi Masuka yambo azwa ba honneur militaire. Et tuluku ya population, ba membre ya ba parti politique ya Union Sacrée pe ya société civile ba tondaki ebele na aéroport ya Kolwezi pona kotombela boye malamu na mama ya makasi oyo atelemi pona bofuluki ya mboka engebene vision mokonzi ekolo. Judith Suminwa akabolaki esengo na population oyo bazalaki sur place elembo ya kozala na ye pene ya bana mboka pe détermination ya kosala na tina ya kobungisa ba condition ya kobika ya peuple oyo ezali sima ya misala ya Mbula Matadi. Nous sommes vraiment très contentes parce que ça sera sa première fois pour nous de l'accueillir ici depuis sa nomination, si je ne m'abuse pas. Alors nous sommes très contents de l'accueillir dans notre province. Pour elle, nous attendons qu'elle puisse aussi booster aussi d'autres femmes, que d'autres femmes puissent aussi être à la hauteur comme elle pour que notre pays puisse changer. Na agenda na ye pour la mokolo ya yambo, mokonzi Mbula Matadi akozala na masolo a wiklo na gouverneur yambo akamba conseil provincial ya sécurité. Babokutani na société civile, bakambi ya ba confession religieuse, ba chef coutumier, ba parti politique, bakisa visite ya bâtiment ya sika ya gouvernorat ya province o ezali kotongama, village de congrès, orphelinat Mama Denise Nyakero Tshisekedi, pe bâtiment ya hôpital général Mwangeji oyo pe ezali kotongama. Tolobi Tiboko Yoka. Likama makase salemaki na Fizi na Etuka ya Sud Kivu wapi batu ebele ba waki pe koleka motango ya 800 bazangi bisika ya kokende. Gouvernement Suminwa elaki kopesa maboko pona prise en charge na bango. Premier ministre aibaki na ko rassurer na monseigneur ya Uvira pe député national Bitakwira moponami ya Uvira na soutien ya gouvernement. Pene ya 120 batu babungisaki bomoi na Fizi sima ya inondation esalemaki kolandisama na mbula enokaki na butu ya le 8 kino le 9 mai 2025. Libanda ya batu kokufa ebele misusu bazokaki bapota déforestation ya bakoline pe bandaku ebele ebebi. Na lolenge oyo mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka ayambaki mardi évêque ya Uvira Monseigneur Sébastien Muyengo pe député national moponami ya Uvira Justin Bitakwira. Ba grand notable mibale oyo bayaki kotalisa na mozindo mokonzi ya Mbula Matadi likama ya somo oyo. Monseigneur Muyengo pe député Bitakwira basengi lisungi ya Mbula Matadi pona prise en charge ya koleka motango ya 800 sinistrés pe kokunda baye babungisaki bomoi. La première ministre, on remercie la manière dont elle nous a accueillis d'abord, partagé avec nous toute cette souffrance au-delà de la guerre, la nature aussi s'ajoute. Tout nous tue là-bas. Et l'eau, le lac qui monte. Bon, il a promis de faire quelque chose, elle me fait même attendre quelques moments. Il y a des besoins de médicaments, il y a besoin d'enterrement, il y a besoin de prendre en charge, il y a des maisons qui sont parties. Bon, on attend. Nangambo na ye mokonzi Mbula Matadi o azali kolandela na pene évolution ya likambo yango alaki accompagnement ya Mbula Matadi na ye pona kozwa solution esengeli na ba phénomène climatique. On était d'abord venu pour parler de la catastrophe qui s'est déroulée dans le territoire de Fizi et toutes les conditions climatiques qui ont emporté des gens. On estime déjà 120 000 morts. Il y a des disparus, il y a des maisons emportées, il y a des blessés. Elle a promis l'appui du gouvernement, peut-être en 1, 2 ou 3 étapes, mais quand même elle est consciente de la situation. Et nous espérons qu'il y aura accompagnement, il y aura appui. Différents ministères bazui déjà mitindo pona kopesa eyano ya Mbula Matadi. Tolobi Tiboko Yoka. Agression ya Est-Ekolo Congo démocratique, artiste musicien d'origine rwandaise, Corneille Ngura a dénoncé yango.
ezalaki na cérémonie de flamme na Paris wapi atalisi bondeko pe bomoko na bakongolais o bazali konyokama na bitumba na ngambu ya est. Azali Rwandais ya bokeseni tango bayi politique ya mboka na ye bazali kosepela na pasi ezali kokomela peuple congolais mingi penza na est kolandisama na bitumba gouvernement ya président Kagame ezali kopesa maboko. Corneille Nyungura Aka oyo amona basolda koboma papa pe mama moboti na ye na bandeko na ye ya basi pe mibali na eleko ya génocide na 1994 atelemeli maye ezali kosalama na est ya Congo démocratique na ekoti na ye ya langa nzembo. Mardi 13 mai na cérémonie ya le flamme na Paris na mboka France kozanga kochama ina monoko. Corneille atalisi ete bitumba régime ya Kigali ezali kosala etali peuple rwandais te. En tant que Rwandais, j'aimerais apporter mon soutien le plus sincère, mon affection la plus profonde à tous ceux qui souffrent en ce moment dans l'est du Congo. La ville de Goma est une ville qui m'est chère parce que c'est la première ville à m'avoir accueilli quand j'ai quitté le Rwanda. Il y a ces pouvoirs qui veulent nous prêter des combats qui ne nous appartiennent pas. Solidarité Corneille atalisi na peuple congolais et sengeli ela musaba artiste africain mususu pambate na eleko oyo bikolo zena posa ya kotonga bapon pona koluka bofuluki ya Afrika kasi ba barrière te. Aussi longtemps, aussi loin que je me souvienne, les Congolais sont mes sœurs et sont mes frères. Na déclaration oyo Corneille atalisi ete ba Rwandais ebele bazali kosepela te na maye Paul Kagame azali kosala. Tolobi Tiboko Yoka. Conflit armé na est Congo démocratique, ministre congolaise Yamisala Libanda Thérèse Kaikwamba afundi Rwanda ya kozala obstacle to libakala pona bozongi ya kimia na est ya Congo RDC. Atako masolo ya Washington na États-Unis pe ya Doha na Qatar, gouvernement congolais azali kaka na ba réserve na o Italie position ya Rwanda. Wuta Berlin na Allemagne wapi azali komonisa elongi na conférence ministérielle o ezali kolobela maintien de la paix to kovandisa kimia mokambi ya diplomatie congolaise. Ministre d'État Misala Libanda Thérèse Kaikwamba a présenté Rwanda lokola obstacle to libakala na bozongi ya kimia na est ekolo Congo démocratique. La République démocratique du Congo est dans une situation assez particulière. Nous avons une très grande mission de maintien de la paix, mais un de nos pays voisins est un des plus grands contributeurs aux opérations de maintien de la paix, à savoir le Rwanda. En même temps, ce pays viole notre intégrité territoriale et ce pays aussi a été associé à des violences contre des soldats de la paix. Bazali koboma batu, basi bazali violé, et tenya mabele ezali occupé na batomboki, pe mapinga ya bapaya, oyo ezali na droit te ya kozala na mabele ya Congo démocratique ezali, kobukaka droit international, pe droits humains ya ba Congolais. Likambo oyo ezali kokela makama na kobika ya ba Congolais ya mikolo nyonso. Certes, le Rwanda a des préoccupations sécuritaires légitimes, mais ne parlons pas dans la théorie, parlons de manière très concrète. Les dizaines de milliers de morts, sont-ils congolais ou sont-ils rwandais? Ils sont congolais. Les femmes violées, sont-elles congolaises ou rwandaises? Elles sont congolaises. Et elles sont congolaises de toutes les ethnies, même les soi-disant minorités que le Rwanda prétend vouloir protéger. Quand les bombes que le Rwanda largue sur nos villes et sur nos villages tombent, est-ce qu'elles choisissent des Banyamulenge? Est-ce qu'elles choisissent des Tutsis, des Hutus, puisque le Rwanda utilise ce vocabulaire? Non. Les bombes, elles tuent les Congolais. Nakoyoka maloba oyo, kozwa boyoka ni kati na ekolo Congo démocratique pe Rwanda, po na bozongi ya kimia na est, e monani ete ezali na nomosika, po na bozangi ya bonne foi, ya ete ni moko o ezali na conflit, to Rwanda, Tolobi, Tiboko Yoka. 100 jours au Sima, général Évariste Somo Kakule Kozwa Bokonzi Namutu, ya Etuka, ya Nord Kivu. Bilan ezali ya malongate sur le plan sécuritaire, paix ya développement, société civile au Etalisi et situation ezali kokoba kozala critique
ebengi gouverneur militaire ya komi pesa na misala na tina ya ko récupérer ba zone occupée na ba M23. Confiant les fonctions de gouverneur de province. Wuta bokoti na ye na bokonzi na mutu ya Ituka ya Nord Kivu, général Évariste Somo Kakule akoki si mikolo kama to 100 jours kasi constat ezali kaka mabe et ici société civile congolaise na territoire ya Beni, chef-lieu temporaire ya Ituka. Pour na vice-coordonnateur de société civile, Muchunga Bin Sikwaya, situation ezalika kapasi na Oitali plan sécuritaire, développement, paix économie, na population civile, o ezaliko bika kaka na bobangi, ya menace ya batomboki mikolo nyonso. Pour na ye, évolution ezalite sur le plan sécuritaire, kota la menace ya ba M23 RDF, o ezali kokoba kopusana na ngambu ya Lac Edouard abeti sete ete ba menace o ezali kopeze makasi na territoire ya Beni, Lubero, wapi ba massacre ya ba terroriste ADF ezali kokoba koboma. Nzoka na libaku ya installation ya gouvernement militaire aibaki na ko assurer population ete akozwa kala mingi te ba zone o ezali occupé na ba M23 kasi kino lelo évolution na lolenge wana ezali komona na te na ngambu ya population bazali na bobangi ya bopusani ya batomboki na makama bazali kosala elobi maître Sikwaya oyo abengi général major Évariste Somo ya ko agir pambate population elembi komona banguna kopusana pe makama bazali kosala pona kosukisa bitumba oyo nouvelle société civile ebengi gouverneur militaire ya Nord Kivu ya ko récupérer ba zone occupée Peko Silisa violence ya ba ADF. Nommé le 18 janvier 2025, Mokitani général Peter Chirimwami a talisaki les 10 moleki étaient bilan na ye ezali positif. Selon Molobelia, général-major Évariste Somo, na 100 jours, gouvernement provincial ya Ituka Nord Kivu et bin na ko lancé ba travaux ya réhabilitation ya ba infrastructure na territoire ya Beni, Lubero, pe Walikale, prise en charge ya ba combattant wazalendo, pe dotation ya ba policier na ba FRDC, na ba équipement pe mituka, na renforcement ya relation diplomatique kati na Kinshasa pe Kenya. Tolobi Tiboko Yoka. Biteni ebele ya territoire ya Djugu pe Irumu na Etuka ya Ituri ezali menacé na ba CRP ya Thomas Lubanga. Kasi molobeli ya mapinga FARDC na eteni wana Jules Ngongo atalisi ete mapinga ekolo Congo démocratique ezali pene bayini ya Congo démocratique batiki nano te makanisi mabe na bango contre mboka. Mercredi oyo molobeli ya mapinga FARDC na Etuka Ituri atalisi na mpwasa ete menace monene ezali kotungisa biteni ya ba territoire Djugu, Irumu, ezala Bunia, chef-lieu ya province ya Ituri. Na koyoka lieutenant Jules Ngongo ezali na message ya batomboki ya convention pour la révolution populaire CRP ya Thomas Lubanga wapi balaki ko attaquer ba localité lokola Katoto, Katega pe Bembei. Ba commanditaire ya ba attaque yango ezali Kazi pe Marine oyo balingi ko paralyser ville ya Bunia pona ko tia kao pe mobulu na bandako ya batu. Molobeli ya FARDC na Ituri atalisi ete bameka kutu te po mapinga eyebi mabongisi na bango nyonso ezali etumba oyo babongisi yambo babunda. Toko démarrer bino elobi lieutenant Jules Ngongo oyo akobi ete soki bolingi kotikala na bomoi na ba communauté bomeka kosala mobulu wana te. Maloba oyo natindeli bino batu ya CRP elobi molobeli ya FARDC na Ituri bolingi kotia mobulu okati ya ba Iturien o bazali kobika na kimia toko tika bino te. Tentative nyonso ya déstabilisation na nzela ya CRP ezali voué na échec elobi Jules Ngongo. Kota la menace oyo bakonzi ya mapinga batalisi ete bamilengeli malamu pona kobate la population pe kotia kimia na Ituri. Tolobi Tiboko Yoka. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asilaki kozwa permis de conduire na ye mardi 13 mai 2025 sima ya kolanda ba étape nyonso ezalaki na libaku ya visite ya société oyo epesaka ba permis de conduire ezwami na commune ya Gombe.
Naboko minaye na siège à SPC, société ya production ya ba permis de conduire ezwami na commune ya Gombe po ayeba na mozindo lulengekani entreprise oyo ezali partenaire ya Conadep etambusaka mosala mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ayambamaki na premier ministre Judith Suminwa Tuluka ou azalaki elongo na vice premier ministre ya transport Jean-Pierre Bemba Gombo pe directeur général ya SPC. Mokonzi ya mboka ayebaki na kozwa ba information ya lolenge processus ya mise en place toko tchana esika guichet unique pona kozwa permis de conduire biométrique ya sika esalamaka. Alandaki ba explication ya basali ya SPC oyo batalisaki ete moto nyonso azali na bosenga ya permis ayambamaka yambo na sali ya constatation pona koyeba motuka nini oyo alingi kosengela permis pe akokumbama na guichet unique ya banque commerciale pona kofuta $18 yambo asala ba test mibale. Test ya yambo ezali évaluation théorique wapi asengeli koyanola na mituna tuku mibale to 20 questions na ordinateur pona 30 secondes na mutuna moko et lobby directeur général ya société ya production ya ba permis de conduire yambo ya kotelisa ete kolonga na 12 points et pesa kanzela ya koleka na test pratique. Moto oyo alongi na test azwaka notification mikolo mibale ezali kolanda. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ayebaki na komi pesa na exercice yango pe azwaki permis de conduire biométrique na ye sima yango nga moke. Na koyoka président ya commission ya délivrance ya ba permis de conduire, permis biométrique ezali sécurisé makasi pe ezali korepondre na ba normes ya standards internationaux. Akobaki ete bopesi ba permis ya sika e kozala na impact ya malamu na circulation na nzela na likambo Italie mutango ya ba accident. Tolobi Thibaut Koyoka. Koma kola lopango na $1,500 ya pamba kasoko futa be $500 mususu ekolanda moke soki po lingo koma patron. Babus ya sika 00 km na ba moto ezali kopesa maya nyongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Kokoma kolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune Ntele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité po nyonso eza sur place. Ba dépôt ya ciment, ba dépôt ya mabaya, ya ba barre de fer, ya ba tôle, pe ba forage pona kozwa mai, ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs, na quartier Mukanga 2, paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada, mopepe kitoko. Mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron. Babus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke. Moto ya 2 pneus na $1,300, avance $400. Moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba, avance $2,000 aux 8 moto na yo, mususu kofuta moke. Bongo pona ko améliorer social ya population, Ziko Mukanga makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko laissa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino. Adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Thibaut Koyoka. Tongami ya boloko ya Kisangani na etuka ya Chopo Kombo ya ministre d'État ya justice esili kotangama na likambo ya détournement ya misolo moko $39 millions américains. Kasi na ngambo na ye Constant Mutamba alaki ko traduire en justice ba ebanso bazali kotambusa nsango wana. Moto yi moto te nzambe ne moto baloba. Nangonga peuple congolais
azali kozela ba réforme ya malonga po justice ya mboka etambola malamu miyibi ya misolo ya leta bachama maboko Congolais nyonso azala lolenge moko liboso ya mobeko. Ministre ya justice o asengeli kotambusa na nzela ya malamu justice ekolo RDC yemoko atangami na détournement. Contrat ya 39 millions de dollars américains ya kotonga boloko ya Kisangani ekotisi polémique au kati ya population ezala na bamile politique. Marché oyo epesami de gré à gré na société Zion Construction ezali kolobisa batu mingi. Selon ba source concordante, contrat yango ezalaki signé mbala moko kati na mineta ya justice Constant Mutamba kozanga botosi ya mibeko etali marché public. Procédure ya gré à gré o esengeli kozala exceptionnel et monani lokola ezali na justification valable moko te. Eloko ezali kokamwisa ezali ete société Zion Construction ekelamaki na Mpoisa le 28 mars 2024 tongonga moke ya mobazwa kabakata ya marché. Nzoka bazali na expérience ya malonga te na o eteli botongi ya baboloko pe etosi soki moke te ba exigence mibeko esengi. Mingongo ezali kokoba komata pona kozwa ba explication. Bato mosusu kutu basengi bofungwami ya ba enquête parlementaire. Na mise au point dimanche 11 mars 2025, ministère ya justice etelemeli oyo babengi campagne ya désinformation pe manipulation ya population po bakotisa ba doute na projet ya kobongisa ba boloko ya sika kofundaka détournement ya 39 millions. Contrat mokote ya 39 millions ezalaki signé na ministère ya justice. Misolo mokote ya ministère to ya libenga ya l'État esili kobima. Ministre ya justice alaki ba poursuite judiciaire contre bazali kotambusa nsango ya lokuta. Kasi ba Congolais babengami ya kozala miso ya kofungwama po kalate. Ministre ya finance ya kala Nicolas Kazadi atalisaki etene ekolo Congo démocratique bakonzi bakabolaka mbongo pe muke o etikalaka nde bakanisi bokoti na misala ya projet. Tozali kotalela tolobi tibokoyoka. Bilenge bazwi makoki ya kotanga na mikili ya poto na bokasi ya agence de voyage Tour du Monde Service où ezali ko faciliter na inscription pe visa d'études. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique et komi pete pona bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du Monde Service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pona ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique na tina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer. Adresse ezali moko agence de voyage Tour du Monde Service po awa okosala choix université yo moko pe agence et ko faciliter yo na ba démarche pour na inscription pe obtention ya visa d'études. Soki omonaki pasi na kala lelo temes mobiki si aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé dans ko faciliter ba démarche pour na visa. Temes ezali kokoba kofungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis, Canada pour na ba raison ya tourisme pe misusu. L'agence la plus crédible TMS ezali kokoba na mosala ya kosunga ba Congolais. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. TMS mobiki sipo na ba démarche ya voyage na Kinshasa. Tolobi tibokoyoka. Bokono ya misu na mine komi kozwa lobiko na bokasi ya Fondation Oila. Nanzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire superoptique ezwami na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya mino pe ya misu ekoki po Fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango. Nanzela ya clinique ophtalmologique superoptique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer
pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo gré anti-reflet, photo max pona ba kumbi mituka, ba kumbi wewa, ezala ba ebasa elaka ba smartphone pe ba ordinateur, ezo salama na super optique. Et si wana te, mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu, et si li kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo, ovandi net omati na cheval, pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite super optique ezali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile et sika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezui lobiko tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live suki awa tozalaki ne sengo ko présenter bino ango pe totondi bino po na fidélité si ma caméra ezalaki gindombele kasi tika totombela mbotama elamu na José Kabamba oazali ko souffler na bougie moko de plus na bomo ina ye magazine Kin Live etombeli ye mbotama elamu José Kabamba botika na kimia na bota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.